Bonjour la famille, c'est moi Gil Masnoko Yabana, toujours dans les bons. Ndenge na lubaka ba mbote na bino ba onyo soza kotala ngai. De partout dans le monde nga na pesa kabino ba mbote parce que je vous aime trop. Lelo repose au peniel samba pesi atindeli Mike Kalambai. Ah ngai Mike osambwe. Baza kolakisa yo ndenge balingaka mwasi. Penela zako lakisa ndenge alinga kabalinga ye. Penela komi ko vivre vie o ya zalaki ko rêve, ari a vivre na mobali, me yo ozaye ko pesa ye yango te. Mike Kalambayo moni, ndenge penela komi ko azo lakisa yo sikana ba faso nyosu. Azako lakisa yo ndenge ba pesa ka mwasi kale na public. Mwasi ndenge ba simba kaye na public. Azako lakisa yo. Mike Kalambai ozalaki kosala bayerere munene. Eloko na kotuna yo nanu ndeko na ngai. Bokutana kina peniele wapi? Bakabela yo mwasi to yo mutolingaki ye. Paske na makambo naza komona te bakabela kiyo Mike Kalambai, bakabela kiyo mwasi. Po mwasi oyo dimasyo na tala sika ndenge akomi nanu. Depuis boboyana, depuis bo divorce, moi si nzote koma ezonga kitoko, ezonga propre, koma bien, moi si akomi, moi si akoseka, moi si esengo. Tala makambo aza kosala sika na ba vie na yesika lelo, vie ya liberté. Mike babeta ka moi si te. Mwana moi si basi ya lelo bakomi basi ba femme moderne. Baza ba femme moko cultivé. Baza ba femme baza éduqué. Elle osa ko vivre na bango, il faut ko sala compromis. Via lelo eza via compromis. Oko ki jamais ko vivre na moi si façon oyo moni ki na ko vivre na yeboye, na za pasteur na ko tangele verset a Bible te ezala ka boyete. Yango boza ko lekisa, boza ko baby c'est la batu ba vie na ba kombo ya na ba verset na bino ya Bible. Tala esika lelo nani penela za ko mema, za ko lakisa yo penda ndenge balinga ka moi si. Est-ce que Mike yo so linga mwasi faso DJ so mobali ne asikaza ko linga ye? Est-ce que yo so la kisa penda penye le bolingu faso yo baza ko la kisa ye lelo? Penye la komi ko sakanana ba zelo na plage. Ba tana yo eza mutu aza ko lela boza ko beta beta ye. Meminito aza ko sepela aza ko nage na ba zelo. Olia kota na maya zo sakana sikana zelo. E sengo ya ndenge wana. Garso ya sika pap mobali na sika zola azo pese bolingo ya ba Amerike. Bolingo eza bolingo ya ta. Bolingo ya surprise eza bolingo ya solo. Me bino kaka, nyangona zolo ba, elboza kolinga basi. Surtout basi o basi ya poto, eza ba demerite. Naza koloba, elboza kolinga mwasi, naza koloba te ba Karine Mukonzi, te ba ngote. Naza koloba makambo ya basi, eza ba demere officielle te. Eza banana buduga te bango te bango baza na ba kategori oyo te bango te banani ba grace mbizi bango te ba marilo bango te enaza kolobela pena makambo ya basi oyo pena ke no omoni mwasi osepeli okomi kolenga ba oyo penza baza kategori oyo jamais makalamba okikolinga neti ba peniele wana. Toza na ba niki moko mwasi moko boya pembe makasi azaka na Flandre na Belgique. Basi ya boy so mlani Mike ya moni bango komi kolenga. Ba kategori wana Mike Alambayi na nenge ya solo mkolo kobala kukota kuna te kukende kuna te. Po batu wana basi ya boy basi ya kitoko boy. Baza na kategori ya mibali oyo bako kiko bimana bango. Eza n'importe kite. Même chose na nana Eliane. Tota la bota la kaka bino moko Moïse ndenge azalaka Moïse mbi. Bota la sika Eliane. Elel yango na sika na zako loba basi oyo baza basi oba lingi ko sepela. Era zana mobali azamu lingi mobali oba ko bimane bazo sepela bako bimane bazo seka bazo sakana bazo kima baza ko sepela na vi. Me mutu lokolo Moïse mbi. Eske ya kiko sala makambo wana? E tota la ka Mike Kalambai. Eske Mike Kalambai ko kipenda ko sala mekeno? Azo kima kimanana ni na pene ba kimi ba sakani ba komi ko simba na ba balabala. Ba kale ba bizu na balabala. Eske Mike Kalambai osala biloko wana. Lelo bota la sika. Pene la komi mwasi ya esengo. Elongi ne komi kaka ya koseka seka. Elongi mafute elongi ngebu. Mwasi ye wana sika. Ozako tala mwasi ubi.
basi moi na moi sona sikaza na catégorie basi ba affiliante po ya za la déjà affiliante na réseaux sociaux sika façon na ye yango bomona ka ba Karine Mokonzi bazako beta mabaku mukonyoso bakolinga ba lobela e ba finga e ba komi ba beta ka mabaku demere sota lingi ko lobela penye lo koyoka penda atie ba make-up ba banini ba maquillage fol ati alata ba perique ba plante ala ta ba montre ba chaîne po abimat moi jare moko boy po meka kolobela e mais na ndenge ya logique demere moko ayebi na penye samba ya pa match boche Karine Mokonzi ya soki to Karine Mokonzi tali makolo kaka ya peniel ayoka kasoni ayinaka meme ta ba parana e po faso abotama na ndenge ya mi monaka sika makoletele makomenet makololi bata Karine Mokonzi sika era tali sika peniel samba onga ye okola akomi ko yango boya ko bota po soki la bota akoya ko bota bibota bota makambo ko simba te kuna na okota penza te sika yango na za koloba ba Karine o baze ko finga penza peniel ba demero ba finga peniel lelo ba moni verite ya makambo na bango makambo ya ADN bimaki yao. Peniel Alexis, naza kitoko, naza na makambu nyoso na nzoto, menatika la jamais ko tricher, Mike. Mike telema nini, kie fidelite le kie, pe aza na confiance na yete, aza mobali ya jalousie, akomi ko beta mwasi swa diza ki aza infidel. Lelo sika adene bimike yo papa ya mwana, soni bomboche wapi. Bino bakarine, soni boche wapi. Bademer, soni boche wapi. Tala nenge bozalaka, avabole kane misyo, bostiaka ba makiyaji, depuis tongo ba maquillage ba émission ba kosala ba 14h depuis tongo déjà bozo kine ba salo ba tia bino ba maquillage ba biloko ya lukuta ba nail ma so na français ba ngoni ba rezo bo tiango pe ya fake et puis na suka c'est erboza kosala émission bozo bi makaka moins kitoko keye Peniel azoli ya bino kaka Elena azoli ya bino yango na za koyebisa bino bino ba mibali na bino na ngai ngaye de mer ngai bozo se kisanga so na nyina na compare bino ena za ko tia kaka ba comparaison na ngana za ko tia bino Peniel boy na che de mer boy so se kisanga sika mwasi o za ko finga moninga na tali boy Peniel akiko démarrer de mer ton chaque jour ko démarrer pe akoko bana ko gagner ka démarrage wana. Mais au moment où tu as démarré, Peniel, au moment où tu as démarré, c'est quand tu as démarré. C'est quand tu as démarré. Maman ya mukolo, alekisa akoma na aja menopause. Mais il y a zo finga, Peniel, moi, si tu as kubota. Eza, eloko, eza, kosala, eza na sensité. Otala no Karine Mokonzi, après ba meka pena. Ya azalaki na sikse, ya zo ka za sikse neka ka ekozala ya kufinga finga kabatu. Lelo makambo fungwama, makambo koma na ngozra lala, koma na uwe, opolele na bambatu nyoso. Lelo soyi ba che lelo ba na kufinga, ba che pena yo, ba che ofinga nani penye, oko finge nini? Mama na yo, nzoto na yo, oko finga ili kambo nini oba tumano ba yo kate. Me penye le soja bandiko finga yo. Ako kokakutu te paske oza na place ya kufinge la te. Oza mabe kote nyosu Karine Mokonzi oza na yo mabe kote nyosu. Apari ba make up na yo. Tantala nengo za la kakaka. Avole ka na basheno sio te mafuta nano ba creme ba produyo na koshanje yo poso pe si e boya nango. Okoma lo poso nire deni lesi. Doko makambu na yo nyosu Karine Mokonzi. Soye ba chope mene ya peniele. Eko simba te. Yango yi olingaka na oba parana ote po faso obotama na faso lingaki obotama ezo simbate yango zaka kontre ba parana yo. Tala sika babiso yo, ba verito to lobaka ezako blese batu. Ba verito to lobaka ezako blese batu. Me verite ko tika laka verite. Bino na Peniel sambe ko simbate, boza difera. Bino na ba Eliane wana boza difera. So muta cheka Peniel a telemi boi, ba chena mobimba telemi, ba chepe Karine boi, ba wibo tala. Sika Peniel aya asukola na yete aya kaka na kolamuka na tongo wana po baeba kamwasi kitoko na tongo te era lamuki ava sukola ndete baeba kamwasi sika yo Karine bachana no yo olamuka kaka boy anko munoko solo olamuka kaka boy demer so olamuki kaka boy ngana kotala yote na esprit abie ozape mwasi mais so ba che ba bandi ba sala comparaison ndenge yo finga kabatu. Je ne passe pas que au Coca-Penda ni Peniel. Je ne passe pas que au Comatan à 50%.
ya wabatu bakutala yo. Alors, mutuneti penani, omonsika batuneti bakarini mokonzi, ba demeure officiel nde batu oyo sika ifalaki babanda kobimana batu neti ba Moïse Mbiye ba Mike Kalambai bango nde falaki bo banda kobima place moko parce que bango bazane loko ko perdre les sous te neti demeure bazane loko ko beb ya ko perdre te mwasi mobali nyoso akoya kozwa na ye Karimo Konze za pene loko ko be eloko nyoso akoya ekozwa na ngo ye sika mutu neti peniel azana posa ya mutu oyo azana amura ba américain amura ba kanadien ya ba français ba toyo penda bango soki azako azako ni ko express na ko exprimer love na ye ako exprimer ngo sako banga tata mwasi sako banga noko aza ako exprimer ngo ka bonema nde basi oyo sikende mibali oyo ba kalite mibali oyo ba Elian ba Peniel bazwaka boko finga yo bwaza voyo me aza voyo tende ba bolingo oyo Elian alingi bolingo ya bien ya liberté Peniel oyo pe alingi bolingo ya liberté ya ko bunda bunda te yango azu garso ya zo me bazoke ne ba Mexique bazoke ne ba plage kari nani nani oyo Peniel azo nage na kati ya nini ya nini oya nage na maya komi ko azo nage na bazelo esengo ya nenge wana sika Mike Kalambai faso za ko sika za ko tala yo atali faso garso musa za ko lia penda za ko fiba nini nani Peniel bimbe bazoyo kapena moteba pasi yango bozo mona de temps ata majabu bazo kangango de temps ata bafungoli parce que soki Mike Kalambai siliki majabu bazako travailler te pona ngai en tout cas topesa nani mutu na mutu na position na ye bakarine wana na ba Peniel ba nani ba Demer na ba Elian ezana place oyo mutu na mutu fwa mitia soki oza kosala ba analyse ala analyse ya bien kofinga bango te parce que soki bidio bino ba kakarine mokonzi na Demer bokomi kofinga mbatu neti ba Peniel bofingi bango pena so ba sika Peniel aye bofana na plateau na moko ata bo solo latika bofanda place moko boy je ne passe pas que tout est possible mais je ne crois pas que batu bakotala bino hein parce que Peniel mutunyo so bi ke mu pena pena za za bombe aza bombe sika babino na ebite na kolobana ngati atukana sukeli ya wato continue eza page ya ezo continue kaka page ya Karine na Demer ko continue ti bakozala rediquer makasi bakozala rediquer bien Karine yemoko deja bayoka kayete balanda kay akomi deja na suka vieillesse deja se ekomi kolia yete makambu nyoso akomi na suka en tout cas lelo tokomi na suka na emission yo to a continuer toujours à suivre. Je vous aime trop beau s'abonner et à la prochaine. Bye.